Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Likambo nyonso sila ntongo midi pokwa sila ntongo pokwa sila olala kuna sila na moto akofinga sila to ofinga sila vala nyonso sila bisalo esila na monde ya théâtre. Yo mona motu moko aza contre tous. Babi ye nde azalaka mabe nde motu mabe azalaka ennemi na bato nyonso te. Soki omoni bato nyonso baza contre yo, seke yo nde oza malamu. Omoke elakisa bato ke oza comportement mabe neti saa bato bayine parce que elakisaka na misu ke aza bizaleli mabe, aza mwa mabe, aproblème. Lelo yo oza makambo ba basi, yo mwa mobali otia maloba, lelo babenga bino bapedo, babenga. Akoteli ono nini nde nabengi ye la déjà qui t'a appelé? Est-ce bino okopona tati Linda aleki yo, osikaka na bilobaloba. Jonathan, biloko yango. Osikaka na bilobaloba. Ngada mastor aleki ye, tati Linda aleki ye, ozomona osikaka na bilobaloba lokola bana basi. Yo bima na amemaka na théâtre to bino tunde bokoma na bino bocontre sila biso parce que asala bino. Abemaka mpe bobo, mais bobo président J bava boyaka mpona minute oyo bobo yanda batia bobo na ye, bazwa nani, ocomprendre? Donc sikoyo mama, princesse eza nini? Ah, il paraît que so moto amemaki na poto, bakomi kuna, princesse abalukeli, alingi ta bagu na ye te. Video moko il paraît nani atiaki komone nani comme vie ya miniature eki ezongi mpona mwasi ya dignité tande baofinga bato ya théâtre. Mobali azala mabe, azala kitoko, nyonso azalaka. Mais mobali wana namoni aza mabe te. Babe aza mpe mobali ya Priska, omoni? Oyo baboti na Priska, est ce que c'est marié? Babiki eza ye te mosusu, mais ozomona ke Illustar, c'est comment je peux te dire, omoni na vie, hein, biso tozalaka na ambition, tozalaka na baambition moko. Oyebi ke so navandi boye, ekóma na ntango moko boye, ah, fo nakende so mpe bakope ozalaki na bango bando otaloka lokola ndako ezika, bauti baye. Asali aza yango besoin. Bopakatani, bosisa bopakatani, ye asisi azongi na ye pa mwasi na ye kuna na poto. Mais moto ayoki susi na yo. Kozwa eti Kinshasa. Ayoki susi na bolongo Kinshasa, boke Italie, Italie bokoti ti bokoti France et tout, boke Belgique et tout consort. Tozalaka ata na motema ya mawa wana. Ben oui. Aza mabundi minene. Ata mabundi minene, aza mobali mabundi wana amonaki yango te na début. Ayaki na Kini, akozali na Kini, bazalaka déjà. Ozomona leke totokoaza le mal te komata voyage nete. Omonike mobali ya mabundi, osala ndeni obi papa régime. Kolia mingi te, mema libende. Mabundi kata. Mabundi no, ngai na okoka osupporte yango te. Ngai alinga na mobali aza mabundi te. Okoki ocrée mobali na wana ndenge kuna amoni bagarçon bapiercing, amoni bagarçon batatou, abi te, garçon ye te. Garçon na aloba ne mingi te, afukama, osenga, ayebisa Nzambe, alela Nzambe. Ye moko omonaki bakokomolamusa pajonga. Ata basi ebele mema mibale bateyaka na poto, bakoma kuna na destination oyo basala mabe, baluki ya biloko yango wana. Obandika boye sila. Kende mpenza na ba nini kuna. Ya bozwa mwana asa akoli makasi, ayo sinte ozwa koko. Nani yango susu? Mwana duchesse azalaka ya mobali akola ti takokota maloba na bango. Ba mibali bazalaka trop makambo ya ba basi te, faut éviter. Neti ba 2 minutes bafanda. Bafanda, balobeli makambo na bango. Bandeko ebele bazala baosama, on dirait oza na odala na problème na yo na era na bosisi baproblème na bino te ya bajeu de couple na bino kuna no bosisi yango te. Toka liboso ayaka mambo alobi mambo bacomédie, tokotelaka ye. Mwasi ngai oyo na kofinga na bato, tala parke ngungi mwa monena. Nyonso wana mpo wani tozwaka. Batomboka bato nyonso bapeta bapla likolo na Babimisa na prison. Ngai ata 50 francs nalia. Olia 1 kilo ngundu malika alobaki. Ngai fivete to balia ngulu na bamonanga na butu to na moi, tobeta matolo. Ngai lisasi biso bamuka pa pasteur Mike na ye elongo ata ku 1000 francs akabaka. Akaba te. Bisalu, nakobanga eloko te, sila bisalu azali ekuna yanga eloko osila bisalu osinga bakado ila. Bisalu, nakobanga eloko te, sila bisalu azali kila bisalu. Sila binale. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectant le norme. Une seule adresse, au numéro 1000 sur la route de Matadi, commune de Ngaliema. À Matonge, la magie d'organiser un mariage de rêve s'appelle Exodus. Exodus vous offre deux grandes salles de fête pour vos cérémonies inoubliables. On ne triche pas dans l'art. Devenir musicien professionnel à Kinshasa est désormais possible. Plus question d'aller enregistrer en Europe. Exodus vous apporte la solution. Un studio d'enregistrement professionnel au standard international, une salle de répétition où tout y est. À Matonge, retrouvez Exodus au numéro 10A, avenue Ikelemba, commune de Kalamu. Contact plus 243 81 91 51 440. Exodus, toujours rendre réel vos rêves, vos rêves, vos rêves. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, balandi na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout bolinga émission na biso ba vérité awa na kati ya Congo Liziba TV, toza en direct na TikTok na biso, toza pe en direct na chaîne YouTube na biso ya Congo Liziba TV oyo botalaka biso parce que tokolobela mingi mingi ba analyste toko analyser plus makambo ya ndeko na biso Sila Bisalu Beckham oyo tozoyamba lelo Tanya Mabedi na Fivette Mayamba baye basalaka toujours analyse kitoko miko babenga Tanya Mabedi mama leki ya babakuka mama leki ya babakuka Tanya Mabedi toza na posa eh bozotala biso mpe na live ah bokotala na, na TikTok botinda bacadeau na bino mpo après at faut tomela champagne le bakuka botapote tapote tapote botinda mpe bacadeau na bino esala bien bacadeau kosala bien to bokotala biso ekosala biso to to vivre tozala kitoko tozali lelo tokosala analyse tokoanalyse parce que mama mama leki ya babakuka aza na na Fivette Mayamba mama Gucci baza awa air Tanya na Fivette bokoloba nini likambo yango napesi mbote mingi mingi na ya Odette Chibambe balobi femme d'affaires mwasi ya bozwi mwasi azalaka na problème te aussi ke ya mama Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo ya Gisèle Tati mama Verset motema Prince Giclo Winner napesi yo mbote bisika ozali Yvette Lisiki Niki Minaj ya Paris euh, ya pas de Yannick Kiniya Yannick Kiniya aussi que Trésor Emuchi na kati ya Afrique du Sud wana ya pas de comme vous Yannick Kiniya ainsi que Trésor Emuchi toza awa les abakuko déjà mams na kati ya États-Unis botapote vidéo botinda ba cadeau na bino parce que tokolobela yango kaka a na kati ya Congo Liziba TV tana mabedi pesela. Euh, merci na bakuku nyonso toa na fête on est joyeuse on dit comme ça joyeuse pas joyeuse on dit comme ça Tania joyeuse joyeuse mm. Et donc euh, merci na nzambe oyo asali grâce oyo baloba eh, sele biso na voyageaka te azwaka visa te donc nathan ekoki sikoyo akei merci na bino nyonso on est ensemble toujours toa na esengo botindela biso balion botindela biso bacadeau mpo tosepela après atoki komela tobina mpo na mama na biso donc toza na esengo nzambe aa na ngambo na biso biso koto victoire kaka na victoire toza balongi donc euh, on est ensemble toujours merci euh, nayebi ke bato nyonso baotala biso toza awa na kongo liziba tosala mosala tokolobelela bato nyonso batalaka biso bato nyonso balingaka biso biso mpe tolingaka bino na ntina donc euh, tosolola mpenza makambo kosolola eza ebele bon voyage sila bisalu aigle bekam Pomba scène autorité morale ya ba Habacuc donc euh, nzambe abatela bisika ozali toza tosolola tout sauf rien donc on est là donc en profitant pour dire bon séjour na badiogo nyonso baa na mboka ah, badiogo nyonso baa na mboka na biso oyo basalaka lokumu na biso libanda mpe awa donc bisika nyonso ozali napesi bino bambote nayebi ke samedi ekozala sombele suka bisanga ekozala mpenza opesi mbwambwa ozwa te donc euh, silas katopo babi mwana wana babi kalamu ne tombera jamais wana ya biso bana kalamu donc euh, c'est ça wana bana na biso ya bana kalamu silas ya biso mpenza donc euh, merci na chancel mbemba de midie donc botapote botinda balion botinda bacado on a besoin de ça parce que ere tokoloba so biso tokoloba boye bino kuna botinda bacado biso tokoloba bino botinda bacado nayebi ke babacook baza bafani oyo bamonanaka ba bafani ya molili te mhm. bamonanaka boye eza koka bafani ya makaya te bamonanaka te kaka gbakgbakgbakgbak gbakgbakgbak biso awa tapote c'est ça. Voilà, tapoter kandi de misango tapoter. Toza lelo na Fivette Mayamba, mama Gucci aussi, ke na Tanya Mabedi, mama leki ya babako babako. To bokotala biso na kati ya live boye, bokotala biso, il faut botapoter bacadeau eya botambo kosebi bacadeau ezala ya bien vrai ya baku kaka baka vrai ya baku azalaka na biloko ya bien. Botapoter bafleur eya, biloko ya kitoko, bacadeau, babijou, bacasquette, balunettes, balion, baniau, babiloko ebele ya grappe ezala bien. Tana Mabedi, tokoloba nanu, ntango oyokaki photo ya Mams, omoni na baréseaux sociaux, esalaki yo ndenge wake Mams yake États-Unis, esalaki yo na ndenge nini, Tana Mabedi? Oh, esalaka ndeni esila da banene ya kovoyage, avoyage, voyage déjà, akende baAfrique du Sud, akende baDubai. Balobi likambo nyonso ezalaka likambo ya temps. Mpo ani koluka kowelela likambo eza yango te. Lokola Sila bandeki kosala, bando osala bathéâtre na ye, lokola bango kuna babandeki kobaka esila ndo voyage te, akata mosala na ye oyo abandeki kosala mpo asatisfaire bato moko boye. Ese eza na sens? Moto na moto aza na temps na ye. Amoni ke asali mosala mingi, apesi le meilleur d'elle, ekomi sikoyo ntango apema. Mpe apemi, akende kopema, ake États-Unis, ake kopema. Où est le mal? Où est les valises? Où est le sac? Ake kopema, akosala makambo te selon bango nde balingi Sila asala. Non, akosala makambo selon calendrier na ye. C'est un peu ça. Voilà, selon calendrier na ye. Tokoloba nini na makambo oyo omoni, voyage ya Sila Bisalo direction États-Unis? Voyage nyonso ezalaka na temps. Donc ata yo solo oboforce, so nde bapesi na nzela te, okete tani. So nde babiki ngonga na ekoki te, akoyebisa bambongo na ndenge nini? Parce que ngonga na ekoki te. Donc le temps ekokaka, moto aforçaka te, parce que ngonga ebeti, asala nini? Akende. Donc pour moi, na na esengo akende mpe misana motu apa ozonga, parce que eza mosala na ye. Donc Nzambe azalaka kaka, donc Nzambe azalaka na ngambo bato balingaka ye, Nzambe azalaka mpe kaka na ngambo bafaible. Donc faible moko boye asa alembi kofinga, kocritiquer, kosala nyonso bakosala, mais Nzambe ayebisi, alobi ke oza yanga. Donc eloko tosala na mokili oyo, tanya so na vie, eloko wana eza grâce na te. Nzambe apesi mpe ngolu ko nota, toforce esimba te. Basala bisalo nde baza bongo, bana badon Nzambe, bana babiloko, bainspiration moko boye oyo eza normal, eza eloko mo euta mpa Nzambe. Donc ata boforce nini, bosisa yango, bokitisa yango, bola neti bokosala, yo mona motu moko aza contre tous. Babi ye nde azalaka mabe nde. Mutu mabe azalaka ennemi na bato nyonso te. Soki omoni bato nyonso baza contre yo, seke yo nde oza malamu. Omoke elakisa bato ke oza comportement mabe neti saa bato bayine, parce que elakisaka na misu ke aza bizaleli mabe, aza mwa mabe, aproblématique. Okotere so moto miso boyini ye bongo, alinga ye po ani so azaka kolobaloba, kofingafinga bato wana neti bafivene balingi kolobaloba mingi, amanisa na mpanzi kimia te. Okuna ye alobi, julaka na ye alobi, Sara alobi, bata bongo, ata balobi ndenge moto okemino mama aza te, mais Sila alobaka te, asalaka eloko te. Likambo nyonso Sila, ntongo, midi, poko asila, ntongo, poko asila, olala kuna asila, na moto akofinga Sila te, ofinga Sila. Vala nyonso asila bisalo esila na monde ya théâtre, akende kopema. Otaki na lichasa ye o Sila Bisalu, mutu abanda théâtre, mutu aya na ye. Okota yango mpenza likambo ya. Ozomona, donc pour moi eza esengo. Nzambe azala na ye, apesa ye kimi, apesaki ye, bayambi na esengo, ake malamu, azonga mpe malamu. Voilà, ake malamu, akozonga mpe malamu. Lobelo batana mabe dinema, ake malamu, akozonga mpe malamu, parce que lelo tolingaka voyage eza temps na temps. Moto aza na mokolo na ye, moto aza na jour na ye. So oza permettre okende yango lelo. Sikoyo tolobela mpe lelo na ka oyo babakaki, babenga Sila Okapi ke akovoyage te. Nde bolobi yango, toyebi te. Voyage, tovoyageaka mpo tolakisa bato ke tovoyage to tovoyageaka na temps to ezalaka ngonga wana. Fona répondre non, parce que nga mpe na sala bavoyage mwa mingi te. Voyage yana moto yana consentement ya motu mpe motu ye mo mpe alinga voyage. Combien fois nga mpe na mpe na combien fois nga na satan to voyage tutu ba comme moi ya mbongo banga na Tanya tanya tokende te, nakokende nga, nakokende nga po azoke mpe voyage mo ya sama mikolo ya bakobonde mpe kitoko, bakokangi mpe na nzoto, falinga te, bakobondela ye, bakosala bien. Mutu mutu aza na makambo semaine, omona bavoyage mpe ezoleka, internet moko bazovoyage, voyage ekobouge mpe na minute oyo. Mais tant que tia baku, toza na ligne, toza na direct na Congo Liziba, toza mpe na TikTok. Botapote, boenvoye bacadeau mpo après atomela champagne. Botinda bacadeau, faut kotapote, tapote, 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 botinda cadeau mpo tosepela likambo ya Sila Bisalo oyo azali taka mosu. Babi ke eya première fois te, bato États-Unis bakenda mpe ba États-Unis yango, bayebi déjà akenda. Pourquoi bango komisa yango nde c'est problème? Yesu nde akei, ake mboka. Te, bango nde bakomisi yango problème. Te, tokende ngo nanu ke eza oyo bango bakenda bo oyo baninga bakendaki, bango bakoma okeye lelo baolobela yango. Motu na motu aza na ndenge na ye. Sila alobi te, bato nde baolobela yango, c'est pas elle. Aza na droit, ata akendaki Djibouti. Aza na droit ya kolobela yango, ata kendaki Kimpese, aza na droit, ata Goma. Oh bon, soki yaya bato bakokende ba Paris, mais soki moninga ake Paris, mutu mutu akosepela na ndenge na ye. Oyo bateke te, eh, lokola Leketchou akendaki deya ba Paris na ye, ngai so nake Paris na mibomba na osepela te, na okende na Tour Eiffel te. Eh, boa mitu, eh, boa mpenza mitu, yaya, boa mitu, boa balokuta na bambumana. Oh, bokosa mpenza. Oh, aza na droit ya kokende ya kosepela. Bellevue so akendaka akendaka États-Unis, amoni États-Unis, asepeli na États-Unis, azonga Kisasa. Eza normal. S'il appelle lelo ekomi tour na ye, akende, asepela, azonga, parce que a travaillé dur, a travaillé pendant bato ebele, apemisa mutu. Biso tomonaka ngako bato bayebisaka nini? Ah, 10 mais yo otravaille mingi, sala okeluka mpasi moko opema. So batindaki kaka bozwi yango kaka bola, bozwi. Nalembi na nga, nalembi na nga. Tosala tosala mana émission, bafrère, ezela ocomprendre. Sikoyo so moto alingi asepela, bokomisa makambo te, bokomisa match makasi te. Match ya simple, ya pete. Eza mpena pepele. Ngai namona yango normal, okapi ou pas, eya na temps. Donc munu soki avoyage na vie, asepelaka. Aza yango okapi. Te, oza okapi te. Okenda boza, eza voyage. Te, naza okapi. Voyage eza partout, eza voyage. Nakendaka Kasangulu, naotanga naotanga na internat. Yo kasi ka voyage, fo mutu asaki na voyage. Omona biso tovoyage mpe kala, tovanda, tokoka mpe ka bokapi yango tilaka ya toseni, tokie lisusu ti. Donc voyage eza temps ya mutu. Nakozala mpe na mwa 2000 nanga, anake voyage nga ke Dubai, naso na 2000, mais kota fe 2023, natali mwa 2000 yango e mbadi, nasala makambo nango besoin. Ocomprendre? Okekaka monga mati avion, foza na ambition. En plus mpe bakendaka mpe Dubai oyo, bazongi kaka na saki kaka, bakende nango. Nakabela okendaka, ozongi nango. Bakendaka voyage, foza na ambition. Donc tosepela na bozwi ya moninga, tosepela na temps moninga. Voyage eza likambo ya temps, ya likambo ya ngonga. Voyage bakende yango ngulungulu te, ozo comprendre? Yango mona ebele oke voyage, bokomi kuna, ekomi elonga kota na okenda kokóma wapi. Mosusu okomi, osololaka bien na kini mpo oyebi ke moto akoka koyamba o, mais là okoma destination, obenge boye telefone, soit te, soit milo wana tika okete otele ngai na libanda. Ozomona na vie, tolinga kozala pressé na vie te, tosa temps na temps. Donc tolinga kozala mpe jalouse envers baninga te. So moninga azwi, akei, sepela. Moninga ake liboso, beta maboko. Ozali mpe temps na ye kosala nini, ekoya saison na saison. Tolinga te konga moninga ake, bino bozwi, bokomo niongo, bokomoloba non, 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 bokosimba bakisi ya voyage. Kaka likambo ya ngonga. Ebele babimisa omoi ata badiplôme d'état, omoi bato wana na mbongo babeta di tour, azwaka te. Mais mwana moko ayekaka lelo lobi awa pasi mpe azwi. Donc nyonso ezalaka ngolu na vie ya motu. Rien n'est spécial, rien n'est spécial, spécial, rien spécial. Rien n'est spécial. Rien spécial, rien n'est spécial. Rien spécial. Rien spécial, rien n'est spécial. Rien spécial. Bon, pardon, ba français na bino eleki makasi, na okoka yango te. Donc merci Leketchou, mituna eza ya yo. Voilà, mituna eza kaka eloko tokosepela mpona mams mpenza, esali bien, parce que moto toza voyage bo pa voyageaki, tomonaki eyindaki a elingaki Sara Masiala mpe aza na Paris, ebele bato tu baza vraiment. Toyebi te lelo pourquoi ekomi domaine soki artiste avoyage, bato ekomi baminiature, ekomi koya ebele ebele, baproblème ekoya, toyebi te. Mpe yo loba na likambo yango mpo ekomi somo. Mobayi mobali azosenga mbongo. Omoyanga boye na asenga mbongo. Nalingi naloba boye, naloba linete, nalingi naloba boye. Omoni na ville toviva boye, tania toza na kina nyonso na mokili. Bateke oyo bionga na ville ya poto te, aza ta kosi jamais. Bakoseke na ville na boye, okeye poto te, tikala ovanda, okeye Bakongo, okobola, ozalaka na besosa nini okende poto na vie. Tokaba mbe biso na bapoto boye mpe ozela mpe abenga o boye ntina ntina atala obenga o te. Mais Nzambe atindeli o mutu moko boye, aya longolo na Kinshasa, c'est pas facile. Alongoli, akomi so na destination. Quelque chose aza liso etoboka, aya likolo etengama, aza ndenge yo olingelaka te. Yaya linga ye sikoyo, linga ye mpena ke ye nalakisi oke bolingo. Banini oyo babwoka makano, balakisi bolingo. Tata mokoma tuna: oza passeport, oza billet, nasala ndeni, asala ndeni, atuna yo te. Mais oyo mabe kaka wana, ye lakisa ye bolingo. Omoki eloba ye asala yo mabe, tania nde obike non non, ye moto asalinga mabe. Mais l'heure yo olakisi motema mabe envers ye, kemino destination bina koma bona balukela Nzambe baofuta. Ocomprendre? Donc sikoyo mama process eza nini? Ah, il paraît que so moto amemaki na poto, akomi kuna, process abalukeli, alingi ata bagu na ye te. Video moko, il paraît nani atiaki, komone nani, komone nani, fi yango akende, aza papa nosala pa nani epa te, baza nani. Bintu. Bintu. Soki mpe mobali yango nsima process alongoli ye maboko, omoni. Alingi mobali anatali oyo aza kuna, bon, ndomone te. C'est ça, poto. Ozomona, mais pour moi, c'est ma soeur, je l'aime beaucoup, ma copine. Kosala biloko wana te. Vie ya miniature eke ezongi mpona mwasi ya dini te. Tande baofinga bato ya théâtre, mobali azala mabe, azala kitoko, nyonso azalaka. Mais mobali wana namoni aza mabe te. Babe aza mpe mobali ya Priska, omoni? Oyo baboti na Priska, est ce que c'est marié? Babiki eza ye te mosusu, mais ozomona ke bato bozovivre kaka na intérêt na bino moko. Ko ndeko na ngai na kati oyo te, Fivete, ndeko na ngai, copine na moi, Illustar, c'est comment je peux te dire, omoni na vie, hein, biso tozalaka na ambition, tozalaka na baambition moko. Oyebi ke so navandi boye, ekóma na ta moko boye, ah, faut nakende so mpe bacopain ozalaki na bango bando otaloka lokola ndako ezika, bauti baye. Asali aza yango besoin. Bopakatani, bosisa, bopakatani. Yaki. Ye asisi, azongi na ye pa mwasi na ye kuna na poto. Na poto. Mais moto ayoki souci na ayebi yo. Kozwa eti Kinshasa. Ayoki souci na bolongo Kinshasa, boke Italie, Italie. Botamboli, bokoti ti long bokoti trajet. France et tout, boke Belgique et tout comme tozalaka tala motema ya mawa Ya wana. mawa, lokola Ah, so asali balobi bongo, tozalaka na bongo humani sécurité, ouais. kozanga humanisme nde ezoboma bato. Oh, lelo ba humanisme, humanisme. Tanya babebisa. Nga nayeba français na bino teleka Tanya makasi. babebisa. Ndeko na nga pose nsilunga, yeba nini olingi osala ekodéranger yo, soki olingi osala eloko mwa mabe ya bani ebele oyo bakenda poto, mibali babengisa bango, banyokola mitema mibali, lelo Bakoma baolela. kolela. Misusu baza na mikanda te, misusu baa na bana te, misusu bakoma kotelenga, aza na Paris, Aotelengana. baotelengana. Mpo nini alukaki asala eloko moko boye? Nakomaka na Paris mpo nabwakise Nabwakisa te ye. yaya moto alongola Kolela mboka moto moni biso wana. ere toa na septembre, moi princesse. Moi. Oyebi moi ya Kisasa timba. Wana loyenge ya bato te. Lelo bakomi soki etika ye ekende savi, parce que lobi olobi okuna nyonso azala na besoin sani otikele ndako na poto ya bato. Lelo lobi lobi okuna. Eh, yaya, na poto. Yango so naye na poto, mama nakoti na moto libala. Alingi yo, apaniquer yo, azwi amemo na poto. Eza grâce ya ngolo etangamaki bongo, ezalaki deya bongo, nzambe akomaki ezala bongo, ye nde Ben oui. mobali na yo. Ben oui. Omeki asala yo mabe. Bolingo ezaka moto azala beau gars te. Bolingo ndeti ngai naza boye, tani na nga, ata moto amemi ngai na poto, aza koka aonguluma ya mabolongo, alongi ngai na Kini, na apesa ye valeur, ngai na otelemisa ye. Mpo na ngai na amonaka eza ya makolo aotambola, parce que ye nde alongoli ngai na mpasi oyo nazalaki nango. Ozolanda, na olinga nazala heureuse na kati ya ndako na ngai, libala na poto faut kozala na préféré otoke bongo nota ngunda, okoti nota na bacentre, osala nota baformation na yo, oyeba longa badistraction inutile. Donc bapoto eza makambo ebele. Poto eza lola te, ya paradis te. Na oke poto, faut ozala na ambition. Eteke namona kaka nakomi poto, baninga babimiso lelo, lobi lobi kuna baolemba, parce que bakendaka kayu bana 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 mibali na poto bango. Baza atante te. Baza Eza te, eza Ozomona, limité. Mobali wana atikaki mwasi na ye, aboyi ye, aye azwi yo, soki alingi yo. Eh, Ozomona, na donc, ta oyo pe. ah, na ta oyo na ngai nalisanga na Eh. telefone, mais apeso message na ngai direct, ezosala bien te, ezofingisa famille na ndenge baluba ezokende mpena na longe logique te. Baluba bawata respect, faut se respecter. Ozomona, donc c'est ça. Bofanda na mobali na yo, tika distraction inutile. Bato babeau gars wana, bato batatouage wana, oyo bato bapiercing wana, bato bawao bayeki kozwela ngai yo wana Kinshasa te. Bato bakotindoke e ya ye te, bagu na biso te, gu ezalaka te na bolingo. Biso bato bagu nga na Oza na gu ndeni bagu oyo ozalaki na bango basala eloko bato te. Badessin mibali na papier ti lelo batikaka na dessin na oyo bagu na bango bazwa te. Na amour, so moto approche ala, soki nalingi yo mpe linga ele moninga asali yo da un pas na fi, alongoli yo na Kini. Yaya, bino ta Dubai mpo totelengana na babiya bosiko yo mpena ti poto, obeti, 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 donc long trajet. Donc faut ozala na ozala mpena na moto en fait. Donc motu esala bima badistraction inutile, baminiature eki ezongi, eki ezongi. Eza lokumu mpona Opesi bomwasi te. Conseil, tikala mobali no amemaki ye. Ben oui. Wana aza mabundi minene. Ata mabundi minene, ata mobali mabundi wana amonaki yango te na début. Ayaki na Kini, akozali na Kini, bazalaka déjà. Ozomona leke to toencourage le mal te, komema komata voyage nete. Omonike mobali ya mabundi, osala ndeni obi papa Sans régime. Kolia mingi te, mema libende. Oyo mabundi kata. Ah, mabundi no ngai naokoka ya osupporter yango te. Ngai alinga na mobali aza mabundi te. Okoki ocréer mobali na yo na ndenge ngai acréa ya ngai na ndenge na nga. 1m80. Ah? 1m80. 1m84, nga na créa ya ngai, nataliki bébé, faut liboko wana mpenza okemba, po moni ozokóma na likambo yango ezokende yo mabe. Oh, bongo nde na Amolai. 1m84, yo mpe omesura combien? Nayeba mètre na ngai te. Encore yo oyeba mibali mpenza. Eza boye, okosala mpe na baguna, okomisi ye ndenge olingaka. Oh, ya. Ozwi verre kase na mo boye, okomisi, opesi ye, donc opesi ye vala na miso ya bato. Alata bablouse, okomisi ye na bablouson. Alata bapola mini, okomisi ye na babodi mo place alati mpena boye. Alata otobola ata litoi. La Jacode, la Jacode. Sala ye kaka la Jacode, sala ye kaka ndenge olingi. Eh, avanda te oye Nazwaki, nazwaki. Wawu yaya, libala eleki nyonso, age ya bota se ekoki 29 ans déjà. Si déjà c'est bon, donc tika no distraction. Aline Woko. Ozomona, tika no distraction, ma chère. Pour moi esa bien te. Yebi miso lokola neti mwana moko boye, genre ke onfiyaki apoto koma osina ndenge aza bongo. So alobiki osala epaso, abiki azongi so kini, okende na baniveau moko boye, ozonga Kinshasa, ose ata bazongisa kini te. Fivete nanga mona, ata bazongisa kini te, tomona yango. Mobali mpenza amemi mwasi nini na poto, moso atekeli oyo mwa cher, atekeli so demi parcelle na ye, abi mwasi nanga asala nini, anete bisiko avanda, abota, s'installe. Mwasi akomi kuna, amoni bagarçon bapiercing, amoni bagarçon batatou, abi te, garçon ye te. Garçon na aloba ne mingi te, afukama, osenga, ayebisa Nzambe, aolela Nzambe. Ye moko omonaki bakokomona musa tajonga. Ata basi ebele mema mibale batiaka na poto, bakoma kuna ya destination oyo babasa ba mabe baluki ya bango. Koyela mutu mpe Nzambe ezala na facilité. Oyoka lela mutu alakisi yo bolingo oyo, apesi yo motema, alobi noke nalingi yo, nandimi na risque, tokende na yo, natika bana na ngai, natika mwasi na ngai, yo nde mama ya bana na ngai, tokende tosala foyer. Ma chère, ovandi, ozindisi na otie na se, destin eza destin. Lela biso ozobule yango te. Ngai nalobaka boye o mutu nanga moko ayoko ndangu nanga, amemi ngai na kiei, ata ozalaki ofiba ngai ti na matoyi, oti na miso, opoza mpe nakonia toloka tolo, nakobambo mpena ata molangi mona osimba loboko na ngai, ondima te. Wana baaventure ye, baaventure bosala mpo nde baboye. Mutu nyonso aza ya mwasi na ye, mutu tu tokutana na banzela baza na basi na bango. Ozomona oke poto boye, o mobali, mobali wana aza ya mwasi ne na ndako, leko ozwi ya yo moko mpe sepela na ye, parce que auti kosala, abomi kuna, aye pano, apesa ye mpe kimia. Ye balinga mibali bazokufa na ba AVC, bakata na banere ya mitulu ga makambo na bino mpe mibali bona basi bovanda mpe kimia. Bafille po tolingaka na biso mpe poto, omonaka na poto ekomi ke donc nga nde nabona viva na nga na bandenge na nga moni na lingeleli wana. Mwasi toke kosa problème, bovanda poto na bakela te. Babipi ke mwasi wana mpe oyo princesse obala yango amemelaki nini, atikala mpe mwasi na mama bana na liboso, ayi mpe kozwa su mwasi oyo atiki na ndako na bana kata na zemi, atiki mama bana na yaka mpe kozwa fille yango na kini, azwaka bafille, amemi na poto. Voilà, merci à nos abonnés à Congo Lisiba TV et TikTok, tapoter, parce que malgré tout ça banalisme, tout ça bakou bon, manifestez-vous. Les abakou, manifestez-vous, tapotez, tapotez, envoyez le lien, envoyez les cadeaux, le lion. Donc pour ça ba lion ba to vanda ki ba luzo ya te. Abakou nyonso, tapoter, tapoter, Fivette aza awa. Toza awa na mama leka ba abakou kaza awa. Tana mabedi nema. To mela te, bo tapoter, bo tapoter, c'est ça, faut tolia ntaba lelo so pour ça ntaba makamutu. Les abakou, tapoter, tapoter, mettez le cœur, mettez le lion, mettez, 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 mettez za la bien ba fleur et côté za la kitoko za pour ça ba cadeau. Bo tapoter, ba bakuka nzala bazalaka te. Vrai ya bakuka tindaka. Botinda, toza na live sikoyo, botinda bafleur na bacadeau ekota sikoyo. Botinda, bozwi ya bien, parce que Fivette Mayamba aza ana. Tolanda neti tomonaki video, batolekisa biso sikoyo ya duchesse oyo alobi wana mambo ya Sila. Nayebi te bomoni yango ndenge nini. Tala mabe loba na Fivette po Fivette adémarraka. Nazwi vraiment temps ya otala yango vraiment mobimba te, nazwi kaka bapartie ndambu na kati ya eloko nini, TikTok, TikTok. Tu vois, nazwi yango kaka ndambu. Nayoki nde la duchesse alobi ke Sila nani ixi peshanga moto atombola Sila, Sila azalaka na succès te, ye moto apesi ye makambo et tout consort. Eza mabe te, moto azwaka na nsima moto. Bien sûr. Nayebi te bala duchesse nde baza wana so batangi bakombo na bango te, to balobi na bango likambo boye te, bango bayokana na bango mabe. On dirait bakoma na gu wana biso bato mpo nde olobi bongo, bato mosusu bakomanke na bango yo respect. Omoni, biso tokosola na yo bien, bato mosusu bakokosola na yo te, bakomanke yo respect. Na biso biloko wana fala pesa baidée oyo président Suzola azalaka nango, acréer bashow na mwana na ye, asala capacité. Mibali na makambo mosusu baevitaka kokota maloba na bango. Ba mibali bazalaka trop makambo ya ba basi te, faut éviter. Neti ba 2 minutes bafanda. Baloba makambo na bango. Bandeko ebele bazala baosala, on dirait oza na odala na problème na yo na era na bosisi baproblème na bino te ya bajeu de couple na bino kuna, no bosisi yango te, oye lisusu na biso, oye kolukela lisusu, oye koluke, oye koexpliquer biso nde Xila apesa Sila makambo. Eza problème te, bazalaki baninga. Ngai ata 50 francs nalia. Ngai Fivete to balia ngulu na bamonanga na butu to na moi, tobeta matolo. Ngai lisasi biso bamuka pa pasteur Mike na ye elongo, ata ku 1000 francs akabaka. Akabaka te, azalaki na box na village na biso, epesanga wifi na yo te te. Nakenda ofinga bato mpona moyaka ye motu napesa ayaka kaka na makambo boye mpona baofinga bino parquet. Ozomona lelo yo oza bamaka ba basi, yo mwa mobali otia maloba, lelo babenga bino bapede, babenga. Akoteli ono nini? Nani abengi ye? La duchesse qui t'a appelé? Est-ce bino okopona te? Moni ini edo moninga na Angela Okoye ya lokola ata na nde oza boye, yo memi nga na tournage moko boye, ememi nga te na masa na nga atournaka fait notika ngai na role ope akosala nini akoti mpona oyo te, nazwi mosala etangamaki bongo na nzela te na nini osali na oza beni, c'est grave. Linda ka mundele mwasi akakole azalaka pire petit ya tantine Mbilia, ya tantine Mbilia asaki na na barep pire petit na ye bakela samba. Tantine Mbilia kesa te, bazwi tantine Mbilia te, bazwi Linda. Mais Linda yebobina te eloko te. Kaka Linda ezalaka nini? Ezalaki simba ye mutu mabe boye, mais ezalaki étoile ya tantine ya Linda, esimbaki na Linda na nsima tantine nde Linda nde azosala nini, akozwa vide ase komamaka bongo. Mpo soki mamona neti ke ngai nde nasala ye mpo azala, non, eza nzela oyo Nzambe atrasaki mpo na biso ke okoleka kosala bongo, asala kosala neti na nini. Te, asala sila te, sila de abima. Mpona kojouer na ndoto na normal nanga aleki sila na jouer, toki na ndenge logique des choses nani, parce que asekisaka bato, apesaka mawa, incarna rôle nyonso. Botika bavanda na bon la balobaka bino bino mokasi nokende ofunda bato baparke mokasi na noka yango wana, bokoka makambo te, mbango kaka oyo leta baluka manada amene toboyi na biso mosala na bino kaka yango wana. Ofandi kaka boye, sila. Kende mpenza na banini kuna. Ya bozwa mwana asa akoli makasi, ayo sente ozwa koko. Nani yango susu? Mwana duchesse azalaka ya mobali akola ti. Ok. Te, ya moto nata soli mabe, moto nani, moto na moto akela na Nzambe. Nga na muna bato basala mabe na moto onga azala na ye bio, moto nanga ele modo asila babiloko na tv po ani bango bamibeko yakocréer makambo. Mpo na ngai, la duchesse asala batournée nde baninga nde bayaka. Kosala basho kosekisa bato. Bango ya biloba loba te. Tapote nde bosala tapote mpo oyo ya koloba n'importe quoi eza honore te. Silisa na na era, s'il te plaît, silisa mpenza na era, ekosunga biso makasi. Bosalaka bongo te, ezosala kitoko te. Oza moto bato barespectaka, linga mwa respect wana, ogarde yango. Alekaka bino, alekaka bino, quelque soit akiti ekiti mo azala fo na vie, fo kozala na bamaîtrise, maîtrise de soi eleki tout. Pardon mba. Nga papa nanga ke so baza bato batalamaka te, bayebi ke so te na kombo asila. Duchesse nde alingaka kokota makambo etali ye te, alingaka kokota makambo etali ye te, c'est pas bien. Toka liboso ayaka makambo alobi, makambo bacomédien tokotelaka ye. Mwasi ngai oyo na kofinga na bato tala parke ngungi mwa monena. Nyonso wana mpo nini tozwaka? Batomboka bato nyonso bapeta bapla likolo na Tika bongo, tika sila bana ye. Soki xm abimisa, eza problème te. Yo mpo oza mpe na mutu oyo abimisa yo, donc eza nango grave te, eza nango fin du monde te. Garde ka bandi. Voilà, tapote tapote. Biso to tokokola, toyebaka isila azali, bato nyonso baotuni, toyebi isila moko asalaka. Yebisanga lelo nde. Nani basala théâtre, bwaka bassin sila na xil, omona ma sila alata poto, alata mapoto, alata bien place momba, otalanga ayebi makambo na oloba, alata deya poto mpenza, alata lunette ya kitoko, alata blouse ya kitoko et tout. Oh, botika biso baloyenge na bino, bolingaka kotiela biso bapont makambo omonake baanalyse ebanda lisusu. La duchesse olobi bien, la duchesse olobi bien, la duchesse kutu olobi boye. Botika, botika xila osala mosala na ye calmement, sila osala mosala na ye calmement. Kaka bino bato ya maboke nde boyaka na batrouble oyo, kaka bino, c'est pas gentil. Mwana mobali, garde bande poto Robert Mani Kasongo. Mibali bakomaka bwabu na bwabu. Bato maboke boza nzoto pasi, bana mibali. Sila nga mpe bino. Nani bobo? Charisme. Mwindu mpenza. Mwindu. Abokola biloko nyonso, mwindu mpenza, abokola nyonso, eza problème te. Bon, merci na bino e tapote tapote tapote. Afanda kimia, afanda kimia. Bakado botinda. Ye aza mobali te, astar batisa baloba makambo te, kimia. Bino bozaka tout temps bwabu na bwabu ya bafinga bino bwa ba basi po bakolo eza ba ba basi ya koma ba mibali te. Bino tout contre Sila Bisalu, ça veut dire quoi alors? Eza sikoyo nini? Loso Sila akufi, boyo olela, boyo otia bafleur wa mitema mabe, hein. Bolinga moto wana bomoi ke lobi soki akufi, boyokoloba ke neti boye tolingaki ye solo. Non, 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 non. Suzi akenda asa mabele, Diana akenda asa mabele, bokenda bokufa kufa kufa, botika na amour na boye mosala eke liboso. Ndeni na bisika bofinga asila, boluka bose créer ya biso na chaîne te. Nada aleki o tati Linda aleki yo, osikaka na bilobaloba. Jonathan, biloko yango. Osikaka na bilobaloba. Nada Mastor aleki ye, tanti Linda aleki ye, ozomona osikaka na bilobaloba lokola bana basi.